Capage TV. Capage TV. Makambo nazoloba na ya Bible ndenge moko. Tala Bible kotanga ba verset na lwenge te. Eza te babi komba verset bandi olela lokola bakufi moto na Bible te. Bato bakoma Bible wana balela lokola bino nde bolelaka lelo te. Batanga make batanga te wana mama nataka bango bato bakoma bible balela te bino baye kotanga yango kolela ebele boye balobaka zage zage mama oyebi likambo te oleli azalaka nde boye ozomema nzala ndako na priere mama nataka bango eh. elekela ngai kende na baeglize nyonso bato bakobima kuna bato nyonso kaka bauti matanga eza bongo nanu babima na esengo te kwa na bar eh, bana esika mabe babimaka na esengo ti tongo me moto asili mbo mbongo bango bakekumisa kolo mokili apesi bango pema bazonga na tongo ndre babetibeti bango mama nalelaka e losambo e okolela lendi ti lendi moyen yo mokolo mama oyebi mpe nzela koleka pape eh! Oza na 30 ans 35 ans likambo kaka toke losambo kende kolela vesani bakotanga malamu yo koseka nango moyen ata bika jésus a marché sur les eaux na likambo ya marché sur les eaux mama moïse abetaka nzete na mai nakamaka bango bamelaka jonas likambo bakolela batika kolela ah. oyo babetaka esu base te ah, eh. kala ezalaki eh. eglise nyonso bokende na bafilme na cine mingi katolike so balakisi nga nde babeta jésus sete na bana na mikolo mawa wana esila eh. Kapash TV. Banyama bazalaka na mbongo na banki te batanga te me banyama bayebake oyo aza mayele oyo zoba oyo abonga oyo mobo mobola me banyama Bayeba ndeni pastor. Yoka yango nde otuni nga bien. Yoka kura. Bapakasa nyonso na bambolo bayebaki na zamba baa babo babola. So bamoni kaka koi, bamoni lio moto ya mbongo ye yeyo. Okay. Ndenge tokamaka cortège ya bacondition baleki miso elekaka pali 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 pali. Biso ata tolekisa totalanaka te. Eh, eh. Koleka koi moko banyama nyonso fo batala mokonzi akei wapi na zamba. Kapash TV. Nzoto aza na dele nde nateyaka ba challenger bakokanga okay. miko wana mai eza kota nzoto zage koseka ma eza resultat bato bakobangolo biso kozwi li lipa osololi papa moko te baseke soki akende ko mpe esimba baseki bakumisi ya lobi bango olobi yango babombi vi na lokumu baleli ya lobi tala bana bagoigo babima bapatron na bakartier balingaka bango minene tala bango na veni bakomaka bisengasenga eh. courage akenda koluka basekaka soki azwa fani ekala bazolanda ko ndela abengi bango omasa biso yawa pelenga ata moko ko eh. yo mpenza ozalaka courageux ye atanga azalaki na français yo français te mabengi yo courageux ere ozobimisa nzoto na moi ye azozela promesse ezanga motu na makolo nakobonga nakobonga ondire puissant na inspire nazobeta yo masolo nde natalaka makambo nalobaka botika kolo mokili kimia asasali para apesi yo para koya motu eh. abatelo na baaksida olia mabe olala mabe okola soki otali ndongo ozodefa kutu yo okokamwa bapasere bazomemaka bino lokola babebe na berceau bokobonga ya promesse sa boluka bokolela Bandeko ya Kinshasa pe ya nzinga-nzinga ya lelo ya sika, botuna nga nini? Societe ya botongi ba ndako na kombo ya Thierry Bouda Construction, TBC en cycle, ezali ko organiser ba services ebele en matière de construction lokola maçonnerie, architecture, construction des ouvrages de génie civil, carrelage pe misala ya ndenge na ndenge ezali na kati. Bozoluka biso wapi? Boluka biso mosika te. Tozali na numero 35 avenue Victoire, commune ya Kalamu, quartier Matongede, référence Bibi Play. Ba numéro na biso ezali 0032 46 62 49 007 081 19 46 088. Benga biso pe na numéro mosusu 083 81 15 088. Kolalisa miso te bandeko ya Kinshasa, soki oza na bandako na yo keba okoya kotika bana ba orphelin sans héritage. Yaka kotongisa bandako na bino na société Thierry Bouda Construction TBC na prix malamu. Boya mobondo ekeyo. Journée na biso ya kitoko, journée malamu biso na pasta toyaka kaka koteya tozokende kaka mars yango mpe ezosila oyo oh, tolobaki te en tout cas. Nzambe apambola bato nyonso balandaka biso. Mama Kapash, barobe oyo eza disponible, banzambala na ngai ezali disponible. Olingi osala commande, okoti kaka na WhatsApp, obi Mama Kapash naza na besoin ya barobe mpo tokomi deja na été, esala biso vraiment bien. Nzambe apambola baoyo nyonso balandaka biso. Arcel akosala effort na page, atiaka mpe banimero na biso likolo ya bavideo, so ekati otiaka oremplaçaka. En tout cas, tozali malamu, baoyo baza na besoin ya bacontrat, Pastor John asala spot na yo, publicité. Soki ozwi pasta te, obengi nga, nga nakozongisa yo numéro ya pasta. Soki ozwi nga te, obengi pasta, toujours en cohésion. Pasta boni, très bien habillé, hein? Lundi ebandi bien. Ezalaka deya bien bandaka. Bon français, ezalaka bien, hein? Nga depuis. Nalinga ngo nde na maloba malamu. Eh, nga depuis, en tout cas depuis. Donc olamuka te. Nalobi na yo naka na défaite te banda na ya mokili. Tika boye pasta. Oyo ekutanaka ba circonstances. OK. Jogo ye moto akotya bima, ere mokutana ba difficulté ondira kokoka match te. Mais na suka moto akotyaka ye. Eh, oyo eza soki omoni ya difficulté ezaka makambo ya première mi-temps. Ataka abumunaka basekaki na ebandi lokola azozwa to atomba na moi. Ntango akóma na deuxième mi-temps azalaka badoni kwa kotambatamba na suka efu efuti. Ataka alembaka te soki butu ekoki te. Osololi ko? Abimaka na 100 francs oyo ata na 19 heures azwi mais atie na poche. Aganye match na suka ata na tir lobi aganye. Wana bagogo fo bayebaka. Bagogo bazalaka na quartier balamukaka na ntongo na maloba ebele mpo bamelisaki na butu na baninga. Na ntongo ekobima na kwa kofingafinga. Amona motalika makolo bolole oyo bamelisaki ya ofele ya so bimba olikela eli lipa. Jogo azalaka na charge équipe yo ozelaka nde olata médaille ofe ofele. Yoka kuro. OK. 2026. OK. Nayebi te soki ozo comprendre makambo. Yango mpenza. Yango omoni Kapash toza na l'heure oyo 1 mokili ekoti mbulungana. Na neni pasta? Partout guerre eye. Yokanga. Naolanda. Difficulté ekomi pa partout. Nazongela mpe nalobaka bato bamona nga mabe. Kokaba soki ezalaki mpenza ya ofele makasi nde kolo mokili bato basambelaka tingela mwa mapango lokola mvu mvula. Si si. Ata ozo prier, loi ya kobonga eza différent na kosambela. Ah. Yoka kuna. Oh. Kobonga eza différent na kosambela. Yoka makambo nazo découvrir awa, yoka nga otya matoi. Na mata. Mata. Mpo na comprendre bien te. Nalobi boye. Loi ya kobonga na ya kosambela eza di différent. Kosambela eza na cause moko ya koluka visa ya lola. OK. Kozwa visa ya poto n'est pas dit que voyage, faut somba bi billet. Si si. Ah. Nayebi te soki ozo comprendre. Naolanda papa. Kangisa ba loi wana. Eh. Visa kosala démarche nango mpo bapesa visa. Bapesi visa bayebaka te koza na mbongo ya billet lokola otie mbamba zwa. Makambo etali ticket moto akosomba yo. Barata poto likolo ya vi ya ticket. Atango ye na visa, visa ezangi ti ticket. Ate make makolo poto poto eza te ndenge yoka loi ya koprier. Visa ya lola okokota mpo osambeli na Nzambe apesi yo passeport okokota vi visa ya lola. Ondimi ozalaka na ye mpe batoto tokozwa. Mais likambo etali kopa mbongo mama naloba. Bima yo moko esali Bima Nzambe te. combine mpo visa ezwa na valeur o voyage kitoko. Luka substance. Mateya oyo bato bayoka. Bazanga yango yango batikala. Mama ocomprendre nga très bien. OK. Batambola na visa ya lola mais nzoto esi esila. Billet ezala te. Billet ezala te, merci. Ah, pastor sololi ko. Oyo apesaka apuyaka moto alakisi 1 bongo afavorise na 6 même na loi kolo mokili. Apambola jamais goigoi ata bengo na mosala na ye avant comme ça na rope fole olela mutu mama nazaka nayebi te nabondelaka bino na ndenge nini nayebisa bino maloba nini mpo boyoka nga ozozela nani asalelela yo yo Kapash yoka makambo naloba nakamwaka likambo oti lelo eza na age ya première mi-temps ya bomwana oyo oza innocent nyonso bazosalela yo kobima moke otamboli babengi yo baluka yo okei wa wapi soki oki obu okobunga okoli oza mayele me ya koyeba kisasa oyebi te soki oza mineur na age zelaka fufu ya ndako na bitindo ola olala oyo akomi moto abimi soki atia kobunga te okomi deya liberté ya vie yokanga naloba na bino nini bandeko bamétier oyo bino bozomonaka na bato bosekaka yango ezobomba bango bobanga bango na suka kobonga ezaka kotya nazongela na lemba bato basepeli na vie baa na bamillion te mosusu okomona mbongo azwaka soki otali okondima te ozobomba mwasi na bana mais mbongo yango basi mosusu bakenda yango na bar esi esili mama nazalaka claire awa nayebi te ozokanisela nini ozozela nani to mama mokili vie eza temps zwaka vie lokola match soki ozo comprendre yango mpenza. Zwaka vie lokola match. Match ezaka match minute nyonso ezaka compter. Ok. Yokanga très bien. Ah, tozwa vie. Pourquoi équipe oyo bazopola soki baleke na pembeni balandelaka bango bale so baopola mpo baoke malembe minute ezoleka tolandela bango topesa mpo toluka tozongisa ma match. Zwaka age na lokola match soki olei olamuki ntongo piaka vie ezole ezoleka ozosisa ba 15 minutes. Osololi ko. Mama tongo ti poko na mwana mobali soki olamuki na tongo mandefu eza te koma 17 esimba nzube ebi ebimi kokole soki oyambi ye moko male malembe yoka cour naza tala naza noir sur blanc nalinga naza sino mateya te ke o balokanga na mama tata mwasi nde afrenanga nalingi so biloko te eh, totika mikolo ka calme naza na mateya su te ke o mbwa na quartier tia problème ya toi soki azofrene ka quartier mbwanga nazolala nzala aza na conjoncture moko na na yo o banyawa oyo kolelaonya wana soki azolelalela nya wana azolela po makambo eza ebele makasi papa bayebisa bino baexemple nyonso na makambo nyonso moyen namona nyoka moni eloko akolia boko olia po susa likambo ayoki na famille na bango esali motema pa pasi nyoka ah! mama yoka likambo eh, namonaka nyama mpe aboyaka nyama mwana mpe akimaka ndako bakange na mama ya bango ah. abimaki bana mosika na koya lelo te mwana koya avandi likolo bo mama alanda ye mama osololi mpenza nazobeta yo masolo ntango bamakasi omona yango maseki banyama bazalaka na mbongo na banki te batanga te me banyama bayebake oyo aza mayele oyo zoba oyo abonga oyo mobo mobola me banyama bayeba ndeni pasta yango nde otuninga bien yoka kura bapakasa nyonso na bambolo bayebake na zamba baa babo babola so bamoni kaka koi bamoni lio moto ya mbongo ye yeyo ndenge tokamaka cortège ya bacondition baleki miso elekaka pali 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 biso ata tolekisa totalanaka te eh, eh. koleka koi moko banyama nyonso fo batala mokonzi akei wapi na zamba eh, nani avota lion okoyeba yoka kura toute autorité vient de Dieu soki otamboli na makambo oyo okolenga karo na yo te sukisa limite ya vie nayebi ke na suka awa soki na forsaka na ezwaka te eseke nzambe alinga kuna te na suka a awa pesa yango forme ekoma na esengo kopesa oki kimia osololi papa mama naza clair nayebi te na façon moni oza clair nayebi te façon nakoki koexplike oza clair ozomikanga na mabe pamba oza komiyina yo moko pamba yeba oyo oza amen joueur nyonso afa akende ekipe te sayebaka donc naza jogo to te oyo aza fouteur akendaka na ekipe te nakosambwa pa pamba na bande entraînement oyo amoni akoki akendaka na ekipe ayebi ke bakozwa nga te pourquoi mwana oyo atangi soki azwi te alelaka biso baleshaka ata tozwi te tolelaka te nazali deya mokili klase ya kala ntina azwi na ngai te nga moko na ye nayebaki mpo comprendre vie ndenge eza oyo eza makambo ya mama tokomi na 2026 makambo ezopusa nayebaki ekolo oyo eza yo bokoya sisi na famille 7 ezala na susi na bango meko te kobonga yo moko pona yo ezalaka bongo eh? yoka ngai awa amen yo ozwi à l'aise eh. ebandi osirmote bandeko bozwa soki esimbi te botikala kaka koyaka kolia fufu eh. kobongana nango totala bafamille ebele baliesa biso bapesa batike babongisa biso tokanisi oka bayina biso pamba nzoka aza na makoki ya malonga te soki abetela bidja vivaka na mwasi na yo koyine pa pamba mais abatela dignité abetela bino tokanisi oka azwango nde abonga aleka bino organisation eleki nyonso tika boye pasta naza clair awa kobanda na ndako kofutela kobomba mwasi na bana organisation amen namona bamombongo ya manga na ya bafufu oyo etangisi bana mpe elesi ndako bana baye mine minene kuna azobeta kalikile esenga kotanga te eh. bato nde bamemi klase mpo na kokomparaka na vie ya bato basisa klase bazwa misala malonga vie na bango fenfembe tomona mbo mbongo mosusu okomona atanga te bololo auta mboka mm. bamétier na ye ya salite me ndenge atya mwasi na bana na ndako kimi evandi libe libela nazobetelo masolo po comprendre mateya na nga zonga na archive ya 1960 eh. bapapa kala bazalaka baboyi me basomba bandako koleka bato basisi klasi le lelo lelo nazo comprendre te na age oyo tala bapapa kala na lemba asomba ndako tala métier na ye sentinelle eh. boya mundele bitinda tinda motali papa nini esali papa somba ndako na mbonga bibamba souci na organisation akota bamakelemba oyo boyeba te mpo na kopesaka famille na ye ki kilo bamama kala balata alliance te me babomba mabala koleka alliance ya lelo basala bacivile badekora te yoka makambo na oloba osolola papa nde natalaka bino modele bomemi yango te avant kota na likambo yeba source ya likambo eza ni nini tokoma biyamba yamba sa makambo toyeba likambo ebimi na poto disada na afrika eyambi ekomi ya biso surtout ça mama surtout koyamba nde nga naza na métier te nasalaka eloko te. Ni eloko nakofandaka natiaka mega nataka makambo ya bato bazobonga ngai nataka lokola tv o bolole nini oyo na 27 ans 30 ans mabe mama e nazobetela masolo kondima ngai te kapashi nazobetela yo zala na métier osalaka soki lere yango nano oza na repos ta na ocombo mpo ngai mpe na na métier nalekisa lere mpo makambo esani eya yokanga salaka likambo ya fonction mpo oza na eloko na kati soki oza eloko na kati te kolekisaka misu wana te olekisa ngonga pamba talaka nini okosala ke lobi nange okopesa lipa kapash nayebi natambola boye na vie nazalaka mama na piake bazoseka ngai na bato ebele eh. me naza kobimisa ngai na moninga na ngai tokopelaki makanisi moko tokenda koluka misala na bakompani totambolaki makolo makolo baseka nzoka nde réseau ezaki appetit vient ma amanja oyo abandaka na 1 asukaka na 10 oyo anyokomaka na ebande na kati likambo yango ekomaka pete ekomaka sufa facile makambo nazobetela yo tambolaka na moto boza na ekope moko bimaka na moto oyebike toke atunaka eh. tike te ti toke ah. tokende koluka mbo mbongo nga so nabika kapasi toke kotuna nga tike te tobika tokomata bisi nini ene motema na mono da go goi goi nakokosoka nation nakobengo nsima aza na tana wa nake eloba deja elakisi ke oa favori te attaque mama nazoteyo basagesse ya vie eh, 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 makambo nazoloba na ya bible ndenge moko tala bible kotanga bafese na lolenge te eza teke babiko bafese bandi olela lokola bakufi moto na bible te bato bakoma bible wana balela lokola bino nde bolelaka lelo te batanga matie batanga te wana mama nataka bango bato bakoma bible balela te bino baye kotanga yango kolela ebele boye bana baka zage zage mama oyebi likambo te oleli azalaka nde boye ozomema nzala ndako na priere mama nataka bango eh. elekela ngai kende na baeglise nyonso bato bakobima kuna bato nyonso kaka bauti matanga eza bongo nanu babima na esengo te kwa na bar eh, bana esika mabe babimaka na esengo ti tongo me moto asili mbo mbongo bango bazokumisa kolo mokili apesi bango pema bazonga na tongo ndre babetibeti bango mama nalelaka e losambo e okolela lendi ti lendi moyen yo mokolo mama oyebi mpe nzela koleka pape eh! Oza na 30 ans 35 ans likambo kaka toke losambo okende kolela vesani bakotanga malamu yo koseka na yango moyen ata bika jésus a marché sur les eaux na likambo ya marché sur les eaux mama moïse abetaka nzete na mai nakamaka bango bamelaka jonas likambo bakolela batika kolela ah. oyo babetaka esu base te eh, eh. kala ezalaki eglise nyonso bokende na bafilme na sine mingi katolike so balakisi nde babeta jésus sete na bana na mikolo mawa wana esila eh. babosana wana kuna tobosana ko bakomaka na likambo kozelaka bomengo lokola basimbisaki nde na lola bokobonga ne oyo eyele nalingaka dadi na maloba na ye oyo eh. bima obimaka te ntango okobima obandi kokamwakama lokola ye kisasa sika nzoka nde moto akala na kisasa kolandaka baninga na mpoka na bekalo bazomela obungaka te somo me mpo na yo moko tala age na ngai ezopusana kozwela lipa wapi oyebi te baye na mosala oyo oyo te baye na oyo oyo te yo mpe classe ya malonga te lokola nga ba français akolukaka lukaka winana ya kokangisaka lokola neti papier ekatani mama nataka bango ko likambo kuta azonga na 30 ans yaya osololi pasa elekelaka ngai moyen oye mokili mopaya yo moko kolo nzoto oyebi yo te moyen te ozokatelaka nzoto ndelo ndire sardine korespire na juillet nga na 27 ans bokomona okomona na nini otambaka na lokoso bisengasenga mama otamba kwa sadi na pichar olingi inspire natalaka mama naza beto biso oyoka ngai awa eh, yoka makambo na bango eh, tozomona makambo na eloko ndeko aza ata na mbanza ngungu te ata na ngola pamba oza na ndeko te mais soki mpe na kisasa mwa likambo te nazokoka susu awa te ngai monika fo nabima yo nanu mpo okende matete okende okende kozwa baresa bayaya batika na babutike ya basanfre ekatana kosala banki na yo na chambre na bakole ekatana balela kobima bapona mpe mboka ngai eh, angleterre kaka balukaka te kaka susi ya kobima eh, nga kuna états-unis kaka aponaka pays lokola un place ya new york na carte eh. Nga amoni awa te hein. Maza yo kozala wapi? Yongo nde batuna yo kozala wapi? Te nga foka na Londres. Musobi te nga Londres kosimba te. Nde namonaki Shikito foto atindele nga nga mpo nazalaka na Lorea. Mama e. Vie ozokende yango yango. Yango oyo. Mama. Batikali boye na Kisasa ebele. Bazolota vie mais ndoto eza na mokili. Eh. Ti bakolekisa vie piaka lere makasi ekosila baye kosituka ekomi trop trop tard. Okoma boye 65 ans miku ele elembi okomema ni nini. Mama nazobetela yo. Nzoto aza na dele nde nateyaka ba challenger bakokanga. Eh miku wana mai eza kota nzoto zage. Koseka mais eza résultat bato bakobangolo biso kozwi li lipa. Osololi papa. Moko te baseke soki akende ko esimba baseki bakumisi ya lobi. Bango olobi yango. Babombi vi na lokumu baleli ya lo ya lobi. Tala bana bagoygoy babima ba patron na ba quartier balingaka bango minene. Tala bango na avenue bakomaka bisenga senga. Courage akenda koluka basekaka soki azwa fani ekala bazolanda ko ndela abengi bango. Omasa biso yawa pelenga ta moko ko yo mpenza ozalaka courageux ye atanga azalaki na français yo français te mabengi yo courageux. Ero ozobimisa nzoto na moi ye azozela promesse ezanga motu na makolo. Nakobonga nakobonga ondire pisha na inspire. Nazobeta yo masolo papa. Nde natalaka makambo nalobaka botika kolo mokili kimia asasali para apesi yo para koya motu eh. abatelo na baaccident olia mabe olala mabe okola soki otali ndongo ozodefa kutu yo okokamwa bapasere bazomemaka bino koka babebe na berceau bokobonga ya promesse sa boluka bokolela naza toza bokolela toza kaka tobetela bino mundenge awa bokolela tozali awa nalaki bino te nabika bokolela bakolela mama bamona John Cena loi ya vie yeba ozosala. Amen. Mosala moko te ya pamba eza. Amen. Baluka okozwa lipa. Osololi. Nayebisaka mokolo na ngai babukibuki bamabanga. Mpa bato miso eza kaka bakwei me yo oza lipamboli. Zwa pusu kende na baninga balokota mabanga botonisa pa botya. Nga na bino kopi nini nga nasala te nateka mabanga nateka batole nateka bamungwa nga nasala oyo tu basala ya kotambwisa nasala banzela voyage nasala ya komemela bato na mema ya kotinda ngai natindama ngai mama nazalaka na soni ya kopi te mpo nabike nzela kopi nzela lipa eh, je te dis devant Dieu makambo mosusu nzambe akotala mpo osambeli te courage te abundi botika zwa mama tolobaka polele apesa bongo osololi ebele bazozwa lipa basambeli te basambeli te ko oh. nafofolisaka bango te nalobaka ke biso tu toyabikelama nzambe osololi ko mwana mabe alongwani na motema papa mpo ayini me na buka lopango aza na makila papa aza mokolo papa akokufa komba mwana kozonga kaka na ndako eh, eh, papa akoyina ye soki aza na vi mpo atindaki aboyaki oza mwana mabe longwa bato bakopesa ye faute me azaka mwana papa wana me na miso ya papa abengani ye ndenge kolo mokili abengana bato basambelaka te me na mitema baza ya ye ntango barepantaka bazongaka yambaka bango mobimba kolo mokili aboya nani bate ya lelo miyibi ya lo ya lobi bachange bate bakomi bato minene minene ozoboya nini osololi ko yoka mateyo oyo botambwaka na basusi susi makambo nataka bino basusi bolata nga nakolata susi ya mokili te kende cimetière balataka susi koleka yo nanga balalalala balala yo moko ozotanga soki otina ngo nini moyen te age ezopusana tokokende kolemba me tobongi te moyen oroyeba ekende mama match ezokende kosila oromata na bala otya biboka nozongaka na nsima okangaka kangaka bolola ndenge nini osololi papa o barema nabeti yo masolo serie osolola ko keba na motu akabela fi na ye bato mosusu basimbi okoya lipa osoko omoni nga beza noko nde afena nga ya pakulutu bolole pakulutu asimbaka yo moyen olamukaka ntango azalaka na yo eh. osololi ko papa natalaka bango banoko te mama ezala bango te eya na bitumba oyo soki okomi na mwa sans force na truc te mpo eza eya na ba contre temps mutu mm. tu mm. omata okita oza na mwa eloko moko etelemisaka motu ezali à part ya famille okokende na pays mosusu mundele mwa makila etuti ta inio pamba oui ezala mwa mosusu mpe balingi yo mboka bapaya yebi mutu te me makila etuti moko inio pa pamba na mwana yango mpe ezalaka ndenge nzambe atya soki moto koperse na nzela eyani makambo mosusu okata yango na sagesse otali na modele so toswai na ebebi libela zonga na zonga na faute mais ya raison yo oza na raison motikeli ye raison obimi na faute olembisi maloba mpo abima na lokumu apesa akisa oleka mpo tike wa wana osololi yoka kudo nasala yango nana kosala eloko sika nasala yango napesa raison tomona mpe mpa babokilo oui bokilo balingi te na famille mm. aosanti ke baleki ya mwasi na mpona confiance bango wi baa na raison zonga nsima betako babibamba luka 10 000 francs beta mbolokoso ye pimela me mwasi na yo baleki neso baya mikili baye boya. Bino baleka nene nasepela bino fa bozwa ma 10 000 fa o. Bafingaka yo oyokaka mais okoza mposa elinga mwana na bango mpo bafungola accès 10 000 ntango bakokende iya kabaka motema echange. Ntango bakosala réunion oza te te ya aza mobali mala malamu bofingaka ye te nzoko korope bango na kobata mama epanzana eza te okoti na famille kalikilo nde baoyebi te baza yango te ata moke te. Soki olingi oresi na vie oza piaka. Yiba mayele motu te okutane na nzela okangisa mpe pesa nzela. Nakangisaka eh. Wana eh, tambolaka nango ti liwa. Eh, Nakanisaka pasta. Kokanisaka mabe te. Makambo soki olingi oganga ofandi nye. Pourquoi likambo elingi eya? Tala lobi nango ah na na promesse moko vendredi. Seke likama mardi oso na lana na loyenge ekolalisa nga na cachot to nakozwa problème cope na nga wana ebe ebebi evite. Osololi. Nde batambola. Osololi. Pourquoi moto akomi na mbongo akamwaka kaka likambo? Osololi. Nyonso etikalaki na miso. Bokangisa te botika akende. Eh, ayibi yo botika akende. Mapanzeli o vitre tika ye akende. Ayebi ke aza moko ya danger. Oui. Soki ozo comprendre. Bato ya mbongo bayibaka mapamboli ya babola na mabo basalaka bango. Soki osali patron mabe ntango kovanda tala aseki te kende. Patron ateyamaka aza na baloi. Okay. Moto ozosala mabe ozotindika bonga yo nde okweya. Namona yango. Wana ta mwana yango partout. Eza nde bongo epasa na ima ima te. Tina ba famille. Oyo azalaka sous-estimé. Atanga tanga te. Abimaka na raison. Oyo batielaka motema babimaka na échec. Quelque soit ayebi ebele. Tala na ba famille nyonso. Tamba na ba famille nyonso. Oyo batielaka ye motema te nde abimaka na raison. Azala mwasi mobali. Oyo bakontaka na bango banda bomwana bazalaka na faillite. Soki azwi ayina bato bakolisaki ye. Nini etindaka sikoyo bato bafuli yo mata ntango ozoyini bango ozokabela bato ya libanda. Ntango azokola azomonaki bozofavorize ngame bwape mitema mabe mpo boyini moni moninga. Yoka kuro. Bosalisi ngame bwa mabe. Moko balinga batuna makasi bani bwa mabe leki nanga moko azalaki ya famille bopimelaki ndenge nini. Balobaka na bango. Balobaka. Omoni salaka attention. Si si. Bango mingi baresiraka na famille. Oyo bazwaka bandeko baye kofanda azoyiba bilamba na apesaka ndeko. Elamba na ngango olata. Zwa na yo. Basombeli te yo zwa oyo, yo zwa oyo. Omona mosu eh yo zoba ozopesa bilamba. On dirait azobomisa avenir ke moto akosunga biso lobi ye. Yo. Ntango mpe esimbaka bakende wapi esimba bokaka. Nani ye ma kuma kolela na ye ayedaka ye koleka biso mais biso tufa famille. Na kidiba nazaka piaka moto afungolanga miso afunga ye. Or moto ayebaka moto malamu kaka na pasi. Oyo akoyede oyo na pasi ata mokolo moko etikaka na libela koleka lero okomi na mbongo bakabeli okobosana yango. Osololi. Tambolaka nango. Osololi penza. Cour de grand. Amen. Oyo na biso masolo sérieux. Oyo pena nde 2026 ekenge. Fongola misu. Nayebisaki yo te nazongeli kama te yo. Tikala na bolingo me kozala na boboto te. Ndeni pastor? Tikala na bolingo. Ndeni? Bolingo nalingi mutu nyonso na kosala mabe te mpo bolingo Nzambe atya linga moninga ndenge omilingaka. Omoni moninga osali mabe te eloko akweyisi yango oyo. Mais tria boboto mpo bakufa na boboto bapesa bato accès na matanga na fete batyela ye poison. Biya mama. Boboto nde esisi bato. Yaka na bolingo boya boboto. Boboto triango lokola losa mabanga. Yo yaka yo tikala okende. Mais bino nyonso na boke nalingi bino nakosaka bino mabe te. Mais nakopusa bino te mpo na moto akobebisela nga makambo aza te. Yoka kuro. Nga na memama na boboto te. Kasi bato mingi bakufi kwa boboto te. Boboto na nde ebomisa yo. Ofungola porte na bato ndima te. Moyen. Tambolaka nde na bolingo boya boboto. Wana ngai ezalaka na nga. Yango namona ko evite. Omona motu mosusu ozalaka motema ebo oprochaka bato te. Mais soki tosolola omoni nga bien. Naza ni calme, nalingi bino mais na evita bino mpo nayebi te. Okomprendre nga. Donc natonga clôture avant nasala ndako mpo bobanga lopango meloko na kati eza te. Te yo mpe otonga namona yango. Ata naosola na motu yo kara. Nazalaka kuna te. On ne sait jamais. Mokili ya mabe. Te natya clôture. Nayebisi yo soki okomprendre mateyo oyo. Veranda kaka. Ti na famille na yo. Veranda. Yambaka bato na intention. Basukaka na veranda. Mutu na mutu aka na intention na ye. Mutu moko okomisa accès akepanza sango libanda bayelo na nzenga nsima basali oyo baventure. Bato ozomona bibembe na nzela batraitre te bato kaka oyo bayebaka ye nde batrahir ye. Mbongo eza pasi na misu. Mais soki oza courageux olongoli soni okomona mbongo pete na maboko. Okotya pays ka te. Makasi. Ndimaka ba sacrifice ya nzela nango ndenge efuta. Amen. Mbongo aza na ba caprice na ye. Ava ye afa soko amingai. Soko message nango ekomi système esengo. Amen. Parce que goyigoyi akokaka te abangaka likambo na miso nani ekomeli ye te. Mais bayaka na ba projet maloba comme keba na moto alingi nzoto koleka kope. Lingani kope se kope eyesi mobongisi nzoto. Amen. Wana nga. Ata mbula. Mama. Bakoka kopo. Nataka bamateya na bino bozozwaka ona na teyi bino. Bakuka bateyi bino makambo. Ko prier na kobonga eza différent. Nayebaka te ko prier eza koluka visa ya lola, kobonga eza kopesa nzoto valeur ou oumela. Bomengo ezaka mpo na lola te, bomengo etikala kaka na nzoto soki okufi nyonso na maye wo. Patron soki akufi apolaka lokola mobola. Ere azalaki na pema nde azalaki na mbongo na valeur. Ere akei na mbwa na ye bakomi va valeur moko. Fo yebaka. Mama nazoloba nayebi te so bato ya bino nini. Olobi eloko makasi eh. Eza facile. Patron pe apolaka. Patron apolaka lokola moto nyonso. Patron akotaka na ba morgue. Bato bamemaka patron soki akufi bamemaki na baninga na ye te. Eh. Bato babola nde bamemaka patron na mapeka. Bana quartier omonaki bango pamba nde batongaki bakotia na kati ya cercueil na corbillard. Bakamata bakomi mosika bakomi otya mbongo bazokomaka. Bosala bokotindika bakomi libanda na ye. Eh. Ah, bakomi otaki na mosika. Siko babola babimaka pamba nde basimbaka ye. Eh. Yomoni babola baza na privilège partout. Makasi. Osololi ko. Eloko bato fo bayebaka. Soki oke eglise talaka tension nini ozo naloba na bino nini boumeli na balosambo bozobongaka te bozoyeba kosangisa priere mama place ya priere tozotya eloko mosusu place eloko mosusu tozotya priere oyo etali ya yo okabeli nzambe oyo ya nzambe yo ozwi baange bazoyeba esu te basala nini ozosenga nzambe makambo etali ata yo te eh, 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 oyo nzambe nanga fungola nga misu namona makambo elekaka na quartier ye yo eloko ozosenga bafungola miso makambo mama tala bolole oyo etali ye te ye asengi osololi ko nzambe mwasi oyo mpe ya ngai ta makambo eleka na eh. kendo ta moyen yo oyebi bango mpenza famille na ngai nayebi te moto azomeka nga fungola nga misu sala nga sini soki akoti nayebake moto azofrene ngai na bana yeyo mobali na ngai ti asayebe mama wana nazwa mongono makambo ya mike soko eloko wana eza ya yo te yo oza nde na boule ke nzambe na nga lokola obateli nga merci, merci. ah nazobima nasi natiki nyonso na losambo ti nazokende kopi nde challenge nzoto mpe mwana lipa fo nga moko nabima nateka natindika namema nazwa nasala mpo efuta nga nazwa kimia kobonga soki ekoya partir ya monte oyo ozwaka soki pesa yango raison lukela yango ekonzi oliaka moke obomba mosusu soki emati esengo eye nga nakosalika mosusu ya 500 dollars mais na 4 mois ah. oui nayebi ke nasuka na ba 20 dollars 50 te soki ozwaka mba moko bien eh. soki nazwaka te eh. na mpe azaki ndotamba nasengasenga bandeko nabima zoba na age na ngai ekoli soni nakolanda kaka cope na nasalaka 10 15 20 na semaine ebimisi nga mwa 60 dollars maîtrise nini nakosala pa likambo na ngai nasala na freine mbongo ekomi na ekonzo na multiplie baeffort ya kobima mpoka mbongo wana emata ntango mosusu tokoma na 2 mois 3 mois 5 mois de 5 ekoki ale na kati likambo na ndosala ya mpasi nazwi 5 nakoti makambo mosusu tomona bato babanda na se pa paki journal akangisa mbongo asala boutique ya pema eh. boutique ezomata mata mata lelo akoma mu mutu azalaki na programme akobonga te mpo aza na moto akopuye ye te eh. mayele na nde matisi akomi lo moto ya mbongo ah, eza cour simple nde natanga nalika bokende olea na eglise yango nzambe na nga apambola nga nzambe apambola oso apesa yo sante oza na makasi oyebi kisasa koleka meme ba ange ange akokita moto akoyamba aza te eh. bamilobisa ebele bange balekaka namonaka bango yo oza na bandeko ebele bakamarade koto tokokende ata moi ezio so okoti bakopesa ata ma mai mais mpo na kobeta kopo ozwa lipa kaka ange nzambe esa sala mama moyen ange so akita na mutu te osololi ko ozosenga okende na paye etali yo te angola oyebi mutu te me nzambe elongolanga awa kisasa nano oyebi bakwa nyonso kopo osalaka te mozosenga angola me boza maladi portugais bandaka na portugais natalaka bango eh. o pays na nga te change nga pays vraiment oyo akoyoka vraiment okopeli makambo oyo osolola ko pasi challenge tout fait ya makasi nde natanga mateya na bino oyo nazobima mabe mpo na verité eh, obima mabe mpo na vérité surtout ça so nayesi bino vérité na memi ngambo surtout ça bakangeli bino na kasho na makanisi bapimeli bino bomengo bakanisi ekouta na lola bomengo eh. nzambe akoautorize soki moko bandi kopesa mayele kozwa lipa ale ya fungoli sikoyo baporte na bato malamu baya pembeni na mpo bafungolo nzela nde yango nzambe asala nani asambelaka nga maboko atonda sa abima aza te ata ogene ti na sa kutu kokufa na nda na ndako naza claire awa moko te asala gene ti suka pria lipe kwea na mapata bum okokufa oprie osilisi bima akende eh. luka ozwa aliesa mutu te ato prie ti na 100 bayokaka makambo na aloba awa po baza comprendre mabe osololi ko nani apriali mpe bima na ndako alia ah, eza te po comprendre ata ogene ti na 100 Soki osambeli makasi okomi na dimension akoolakisa ndenge makambo eza. Ndako na bino bato mabe baza kata, akolakisa bilongi na bango, me kotonda yo fo tia elongi na moi wana ye moto akosala te. Osololi ko. Mama naza claire. Yango akoma nanga nyoka. Soki nde bakangeli yo na likambo oyebi te, motu moko obima kabela yo. Eh, eh. Mais soki ozalaka nde tovandi boye, maboko na makolo, maboko moi ebimi, ofandi okoti na ndako okimi moi, oprie oprie oyembi banzembo, apiaka mi bayembaka banzembo ya Nzambe. Ah. Asomani kaka nzembo ya Nzambe na monoko ya motu kosenga eloko te, aza piaka. Eh, azobanga liwa na mokate ndenge azomema pema, soki azotia banzembo mpe batiaka banzembo ya pete, nalandaka Nkolo Yesu alate mokate azotalika wakodaye. Osololi. Mpenza na ngai. Ah, utana yo kutu otya na plâtre. Mama, somo na bando oyembela Nzambe seke ebebi wana kala. Kolo osala, Kolo Yesu. So nake kope, nakenda na courage ya mosala. So bazwi biso te, bakangi porte na tasi, kozonga molai makolo na piaka, naotala trajet, mabolongo ezolenga lokola mangalati. Ntango nabika mama banzembo, nalongwa na makambo mokili na motu, naomika Kolo Yesu yaka mpona mona trajet kozonga na mokate na bebi e nayemba na miso na se. Kotala talaka. Kotalaka talaka mili fani ekokweya anja tindela nga na banda ata na nguba. Mama e yoka makambo. Ba âge ba verrouillé. Ya bato bakufaka noki te. Nzambe ata yo soki akufi, akozala mosengi monene na liwa. Semba akozala semba, me moto akufi na 17, bayele mwa mbisi ye kuna koya ya badérangeur yo mona ebele bakufaka te. Olobi yango. So batambola na kombo koko na biso na makila makasi, koko abombinga Nzambe azotaka obolole oyo kozwa na nsima ya liwa boke okunde bobaluka babandi kosenga bato bakufa avaye kosenga na kosenga. Atelemi na boulevard kuna ya deuxième monde. Oza kombe makambo ya kosenga. Mboko ye tala, naza claire. Samo. Okoyoka makambo na alobaka awa. Soki osaleli oza mobimba. Makasi. En tout cas, mpo na lelo, Stela Mukendi, bambote ebele. Papa Stela, topesi bambote. Bambote ebele, umela base. Vraiment. Capage TV. Capage TV.